ne kotanga za magicien ezala ba schéma to banda ko sala pour s'adresser tant mususu et pas être suprême moko boy ba ko ye biso il faut la mkana 0 heure ba ko ye biso sala mkina 0 heure il faut au pomper na ndako parfum tel il faut ça la fait parfum wana au pomper d'abord la mki 0 pomper parfum ba ye biso faut la te soutane tel ou la type soutane wana soki ya couleur rouge soki jaune soni au lati. Après, bah, il y a une la récitation. Hein? Bah, on va conjuguer. Tant qu'on va conjuguer. Parce que tant qu'on va conjuguer, prière, il y a une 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 prière. Mais ceux qui ont respecté le principe de la société, moyen peut être un prière, c'est ça. Il y a une catholique, il y a une prière, il y a une Saint-Michel, il y a Saint-Benoît, Saint-François d'Axi, Saint-Rita. La Sainte Catherine, bazo s'adresser na ba Catherine, bazo s'adresser ceux qui na banane, ceux qui banane. Mbote na bino balandi émission na biso, n'éteigne à tout témoignage, na voix céleste, nzambalo la apambola bino, na ton samine sengwe sou makasi, na journée à l'élo, pote toko asou kokuta na bino. Yambwete to bande émission na biso, na lingete to sambela mwa mouke, kangami sou place yo zali, et ils allaient concentrer pour être bon de l'ongo. Zambé na Abraham, na Isaac, na Jacob, papa na Jésus Christ, Massia, Kolope Mobixi na biso, na tonduo pour la circonstance oy. Na kabi, batu nyonso baza kolanda, biso na ngonga oy na sama boko na yo, ndima ete bazwa matu ya molimo pour na koyoka malamu oy nyonso tokoloba, peto sengi, grâce na yo zali kolona bango, maloba tozo bimisa, ezala maloba ya moto pour na kotumba misala nyonso ya mabe, maloba toza kobimisa ezala mbeli pona tina kokabola ya mabepe ya malamu pe ezala marteau pona kobriser mitema nyonso ya libanga grâce na yo eumela likolo na biso ebandeli kino suka na komo Yesu Kristo amen. Ndeko vraiment toto nsamine sengo lisusu pona koleka n'émission mukolo ya lilo tolaka kibino la fois passée ete tokobanda koleka to partager témoignage maloba ya Nzambe et après toleki neteni ya prière nangena ebiso ete prière esengeli koyeba yango e prière basambela kabisambela sambela te pe mutu tango aza kosamba efo ayeba ki azosambela nani po mona pe ba magicien pe basambelaka ba occultiste pe basambelaka basala pe ba cérémonie mais bazosala yango epai ya nani bazosenga pe prière yango epai ya nani okomona mutu aza koloba ki naza kosambela. Mais prière na ye eza scellé na kombo nini na koko tate malamoko to sambela tanke na ibina nuté soki mutu azali boso nanga ayebi ko sambela to ayebi ko sambela te na kati ya Bible tomoni bayekoli ya Yesu baza ko yebisa Yesu boye nkolo lakisa biso ko sambela ndenge Jean-Baptiste alakisa ki pe bayekoli na ye ko sambela kosambela il faut koyekola yango kosambela il faut koyeba yango pe kosambela eza nini eloko aliboso nanu foto mituna ona nazo sambela nake kosambela nake quelque part ne sika moko boye nakuti bandeko ngo babio baza kosambela mais oliena yo kalosambo nazo yo kabazo e manzembo na munoko bango kutu bayebi pete pe bayebi te soki munoko ngo ezolo banini ba yembi yembi nze mwana basilisi apre obani mutu akomosa abo ache boye ti apre asali boye ah natali nabi me olo sambo ndenge nini boye ekomina ba ceremonia ba maboko avana no babandi ba nzembo est-ce que mutu asambeli to asambelite no ya bato bazo bakito sambe na parfois ba osambela te lo sambo ezali li solo li solo c'est-à-dire mutu azako yebisa nzambe azako koyebisa nzambe oyo ya moni oyo ya yoki oyo ye azana ngoposa azako solola par exemple neto zaboye na ye pa ndeko Alvin par exemple ndeko Alvin kabela nga Bible li solo na nga Alvin wana soki Alvin azali être supérieur aza être divin ce que li solo wana ezalokola losambo parce que le sambo babengi prière à demande donc azo senga ye loko. Yo kei quelque part o kara tozo sambela bolobi malobati ti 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 mais nasuka nango bozo sambela
bozo yebisa nani ozo solola na nani peut-être ozo solola na ange peut-être ozo solola na démon peut-être ozo solola na esprit supérieur moko boy tam ozo solola na génie moko boy yo yebite mozo baka na sali prière prière onga na zolo ba awa ezali lisolo ya mutu na Elohim Zambe wa kela lola wa kela se akela biloko nyonso mona na kapé mona na kati lisolo wana ya mutu na Elohim yango wana na bengi prière ça dit so salaka masolo na esprit moko boy songolo pakala ponanga eza prière te wana salaka ndé abomination na zonction na kati ya Bible pona ko yebisa yo Jésus-Christ appelle ce qui conseille na baye kulinaye avec tout ce que vous demanderez à mon nom nyonso boko sengane na kombo nanga siko yo sengaka na kombo ya nani obani ko senga na kombo ya prophète ta ona tanga ba kombo bokangi bilongi parce que ngata ko kombo ba prophète na binote obino bo matisa bolungola bango place ya ba prophète bokomisa bango place ya ba nzambe Moïse atambola na bana Israël asali bikamo ebele asali makambo grave optam sur ba prophète na bino ba salate mais jamais peuple Israël tatikala iko benga ye nzambe jamais ba benga Moïse nzambe te yenza ka envoyer de Dieu prophète ya nzambe mais ya yo prophète o komise nzambe oza pena courage pe oyo kata sonité o sambele o sambele bo au nom des prophètes Branham tu es maudit tu es sous la malédiction et puis o sala prière te po mi la kela ne mabe o bandi bo papa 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 o komina suka nango o tangi komba soki nani wana soki nani tu es maudit mon frère. Est-ce que miracle Moïse a sala prophète na yo oyo yo kumisaka wana soki nani soki mukuna soki kadima soki nani baze belé basala ngo te ataba zo fleuve na biso baba lulango e koma makila natika omona tam komote ba prophète nyonso wana mais boto moli bango bokomisa ngi banzambe. Yango na zolo bake tango zo sambela fo yeba ozo sambela ozo yebisa nani ozo senga ipa ya nani obani ko sambela o senga ipa ya nani soko zo senga ipa muninga no mutu seko ozo sambela note ozo milakela nde mabe e okomona mutu mususu azo zo Bible azo luka a toloba a interpréter yango nandenge na ye po expliquer berreur na ye ba hérésie na ye a expliquer ngo po bat ba croire na mensonge mais gloire à Dieu parce que Bible zolo baké Satan koko séduire ne mokili mobimba sauf ba Eli ba otika jamais ko zala séduit yo za Eli nzambe nzamba pambola yo parce que yo kakano ba mensonge wana te ondi makate ke prophète moko boye akoko manzambe muto ba boti za na mai na makila ayo kakanzala. Et moko boy pas sur bo conjoncture amikolo e makasi mais azan nzambe nayo et erreur grave nzamba e ba conjoncture te po nyonso eza maboko nayo mais so nzambe nayo ayebi na ba conjoncture do eza passe. Bref, l'introduction na ngai na émission ya lelo naza ko yebi so ke soko yebi ko sambela malamu okoloba na ngomba lungwa wa kende pe ngombe koyoka yo pengome koto sayo ekolungwa pe kokende lelo soto komi faible ba prière na biso komi inefficace parce que tozo sambela mabe toyebi ko sambela malamu te ata Jésus-Christ appelle ça qui conseille na baiko na libi vous demandez mal c'est pourquoi vous ne recevez pas prière nyonso muto asambeli malamu te moyen azuela ngo solution ezalaka te balobi ezalo kwa makelele na mato ya nzambe. Prière nyonso ya mabe. Et prière ya malamu et touchaka motema ya nzambe, pe prière ya malamu ememaka miracle. Ya koluka lukate na pete omoni miracle. Parce que prière ezana kati ya ba norme, prière ezali adressée na mutu aza capable ya ko répondre. C'est-à-dire Elohim, yewana nzambe créateur du ciel et de la terre. Ndeko pesanga mato ibien na yibisayo. Bato ebele na vie na bango balobaka na sambeli pe mingi na zui solution te yangwana na baye na nga makamwa nzambe na sambeli pe mingi
na moni pe resulta malongate ya wana na tiki na pengwi nanga na zo ebiso yo mto pengwa ki ko pengwa na nute zonga na numa muke la nana no be mission na zo basi la prière bon tant to bando sala ba prière na yo soko moni resulta ezate soko pengwa bon nzamba tu na ngama kila nayo mais pona lelo na binano zonga na no yo mto lingo pengwa uyo sio pengwa ki lokolo la ninga zonga na no toye ko langana yo qu'est-ce que la prière bon o comprendre oké ko sambela bakomi ko simbi so ba bougie bakomi ko pelisi so ba chulai bakomi sa so ba cérémonie belé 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 place ni Jésus-Christ a pelisi ki ba chulai a sali ba biloko nyonso wana pona ko prouver pona batu ba vivre miracle ezate so moni muta memi oto zo sala prière ano sa biloko wana yeba kasa ko tsionze la mususu ya sunzambete yo ndozo kan zo sala prière. Mais nous avons connaissance de la prière. Nous avons un rituel. Le rituel est une forme de cérémonie. Il y a un peu semblable. Les choses sont semblables. Le rituel est un peu la Bible. Mais le rituel de la Bible est différent. Il y a un rituel qui est un peu kawana. Je vais vous donner un exemple. Dans mon canal Josué, Josué chapitre 6. Nzamba ezo ebisa Josué abi okene na peuple. Problème ya peuple ezaba koma na destinée na bango. Destinée na bango balaka depuis bakoko na bango ezaba kota kana. Mais na kana epai bango bazo kende. Kana eza barricade, c'est-à-dire eza na mirai entouré moyen muto akota kuna pamba bo epe abi mapamba ezate. Même ye muto avanda kuna kati ya kana akobi mabibimela bongo te. Bongo mtu akokota, akokota nengeni. So kutu mtu wazaji ya kati kubimaneza pasi. Bongo kokota, kokota nengeni. Kana za iki bongo. Menzambe sikoyo azo inspire, azo yebisa plito, mosali na ye. Habita mbozo kende kuna, boko sala makami satu. Yaliboso. Alobi, bako beta, no, boko beta nanu tour. Premier jour, boko beta tour, bobaluki, clôture wana une fois. Deuxième fois Bobaluki, troisième fois, septième jour Bokobaluka sept fois. Tango bosilisi, sacrificateur une fois ça l'a apposé acte. Acte une fois posé, ezali abeta trompette. Tango abeta trompette. Wana deuxième acte. Tango abeta trompette, troisième acte, mutunyo so azo poussé cri pe azo kende vers l'avant. Azo kende liboso, azo tala mire. Et mire kokwea yango moko, tango zo koma face adversaire na yo, boma. Prière kutu salami wanate. Dowa ezaiki nango eloko mususu. Prière kutu te po yoke basa menzambe, trinito kota na kana, o mire kwea te. Balandika ka directive, o nzamba pesaki. Yango eza wako la rituel. Na pesi exemple. Alors, naba rituel, oba ba kenda osolo na ba démon soit disa ba sala prière ba yebisa pe ba consigne ndengwana il faut payer sa bougie à rouge, il faut payer sa bougie à bleu, il faut payer sa bougie à jaune, il faut sala par exemple payer ça en sang sala boue ba pesi pesi bango ba biloko ba oh il faut ba ça tant ba zo sala monde o pesi bango ordre wana e yebi ke muto za na posa likambo boye na posa likambo boye mais yango tenga na yiko enseigner bino ngali na tali sabino Jésus-Christ. Jésus-Christ est oyo alaksaki baye konene lolenga ko sambela. Jésus-Christ apprena ki baye konene na ko sambela. Peta mbazo sambela. Ba effet zo monana, miracle zo monana, miracle authentique. Eza miracle ete ya fabrication. So muta komi ko fabriquer ba miracle se ka za musika na nzambe. Nzambe nano aza père de mensonge te. Butan so sa deja miracle ya lokuta talaka ko zanga muni. Oza fils ya menteur. Zamba pamelo muto zo landanga. Nabi kozana mato ya molimo pona koyoko ngala zoloba. Nazo préparer yo pona prière. Olobi osambela mingi. Bien-aimé, osambela mingi oui. Premier élément nazai koloba lelo ezali ozo sambela, ozo yebisa nani. Tu t'adresses à qui? Lo sambo na yo zo yebisa nani. Poso ke pa bande na biso catholique, ezana ba prier ba yebisa Saint-Michel, ba yebisa Saint-Benoît, Saint-François d'Axi, oh musu bazo sala Sainte Rita, ya Sainte Catherine. Bazo s'adresser na ba Catherine, bazo s'adresser soki na banani soki banani. Yo ya yo prière wana zo kosambela ka osambela ti ozwate, osadressaka epa ya nani. Na lingo changer,
Moto yo faut adresser prière non pas naïe. Eza Seigneur de Seigneur, roi des rois, Jésus-Christ, yenda ko yanola yo na ba prière na yo. Na kanta ko lo bata men place aux alliés. Ata boy ko lo ba men mais ba ba njanza mais ba na lo ba zo lo ba men. Yo kangai. Soko siko yo s'adresse à na Jésus. Prière na yo s'adresser na Jésus, eza na ba principe. Lokola toza na kati ya monde eza na ba principe. Même ma prière est un principe. Au titre que soit Nakuna, Oyemba Moko, Zambé Nangai, Yesu Christo, Amen. Au titre que Sala Sokinini, Oyemba Lamoko, Yesu Nangai, Nazamwana Nayo. Té, prière, autant s'adresser dans les rois des rois, le Seigneur des Seigneurs, Elohim, Créateur du ciel et de la terre, est un principe. Si vous avez marché dans le cadre de principe, non? Nous avons un résultat prière nous est efficace. Mais ceux qui ont marché dans le principe de la prière nous est efficace, c'est athée. Quand nous sommes magiciens, nous avons un schéma, tout le monde a pour s'adresser à Moussoussou et pas à être suprême. Il faut que nous sommes à 0 heure. Il faut que nous sommes à 0 heure, il faut pomper un parfum tel. Il faut ça la paix parfum on a pompé. D'abord la musique zéro pompé parfum. Bah oui parce que faut là te soutane tel. Ou là tu peux soutane on a ceux qui a couleur rouge, ceux qui jaune sont une olati. Après bah oui parce que t'as la récitation. Hein? Bah on a un conjugat. T'as néanmoins qu'on conjugue. Parce que autant on va dire qu'on conjugue prière ya bango wana ne si ko être wana yozo benga. Aoyo kayo. Mais ceux qui yo osé respecter bah principe on a nyon sauté moyen peut être wana yo kayo exacté. Ozo ke nika mamoko Yesu na ngai e yo kelanga yo kanano yo banyongo ya batuza nango mutu ana ya silika ala kelo kutuna mabe okene niko senge bolimbisi ofuta pe angopete me oyeka nzambe yo kelanga te Yesu alobi bongote na principe divin ya Jésus-Christ oya lobaki tout ce que vous demanderez à mon nom parce que na kombo na yende siko na kola na kombo na ye ye principe aliboso pesa ka bini. Ce qui est lié au sang de la Nzambe, au niveau de la Nzambe, il est et qu'on vende au Kanisi, Nazana likambo na moninga nanga, dande konanga, na papa, na mama, na leki, Nazana likambo na ye, na bongisa na nona ye liboso, avant que ne liboso présence en Nzambe. Premier principe. Na mona kaba mama mususu, Nazana mama mosambeli, na Nazana intercesseuse, na Nazana combattante, qu'on soit ni samobali. Balala na chambre mon côté na mobali. Mobali na chambre yé na salon. Mais si on a salon kola ba, Nzambe, changer mon thème mobali yoyo. Azaf ma démon, ya vie na ngai. Bongo li sayé, Nzambe yo ka prier bongo te. Bala ba ventir. Balobi réparer nanu. Réparation. Soko réparer makambo yo zo ekoki ko tcholo barrière. Pote offrande na yo to bengi prière. Et comment il bosse Nzambe? Nesiko ko ko sambela Nzambe yokayo. Mais tant que nanu yo reparete, oyemba la moko yo soit trône ya Nzambe, wana des choses en katiambe pa. La première chose, premier élément, on a zolo balelo, eza réparation. Ko réparer na batu, ko réparer pe na Nzambe. Ozana kanda, kanda se saliso ba mvula combien? Kanda wana kangela mutu wana lobisaka ete, même so abengi na téléphone oyamba ete. Mais yo ka parler en langue belé na munoko na yo. To boy na bisote, eza ngoka parler en langue. Mais ce que exosma ezolo bake kende nanu. OK nanu ko réparer. Il y a même des hommes de Dieu. Bakanga na babinemi. Na baninga ba mumu susu po to ka bwana na ndenga biente. To swana to beto bebana. Ko swana bo bebana bo senga na pe bolimbi site bo tikala mutu na kamu tu na kamu ko to bo sa ba service. Ko to ne to ana moto. Kuna moto ezala ka susu te bo sa ba ventir. Ça va venir. Bokene bien na suka nango moto nango bozo bwane ko kita nyoso ti pia malili ekoti eglise pe koti malili pe bato bapanza nde na sima nango oke luka bato magie po basunga yo suko lokola bokoma ko luka Nzambe basunga yi. Est-ce que Nzambe a besoin li sunga bato? Est-ce que Nzambe a besoin li sunga bilima ya mai ba mami watana batati wata Nzambe ana posa bato wana po basunga musala na ye? Non ngana yebi na Bible. Tant que Yesu abotami, ba ange baye, baye ko epsa ba berger. Bo kende ko adorer ye, po asi abotami.
ba ange bako bete lo tangwa po église no efimba ba ange bako bete lo tangwa po musala zo sala ke ne liboso mais à condition que yo ozana na communion na nzamba ngwa nzamba lo la pambola bino so ozana mituna ko tuna na premier tranche on a lobby pona lelo na lobby prière ba adressa kango na être imité prière ba adressa kango na na esprit moko boy songolo pakalate. Il y a un seul Dieu, créateur du ciel et de la terre, le maître de l'univers. Il est né, aza ko mérité, ba adoration nabiso, pe ba prière nabiso. Il est né, toke nakota lise ba posa nabiso. Et il y a une aza mesure, ya ko répondre à ma kamou nabiso nyonso, poto za nango posa. Premier élément. Deuxième élément, yana ebisa yo. Soko za na problème na moutou. Résoudre un problème wana bon ça on a mutu so posa problème na nzambe résoudre pe problème wana ba arranger nanu omoni même na kati ya bible bazota li sabiso ke bazai ko sala hôtel bazo sala hôtel ba bongisi yango selon ba norme na sibanango ba offrande ba chili ko hôtel rokoste ba kati ba tumimbeka mais soki hôtel wana e bongisa mina lolenge sengelite mbeka ne pe la moto te. Ndenge moko na prière na biso. Prière esengeza na kati ya ba norme nango. Pote yango ezale efficace te produit ba effet. Pona lelo na sukeli wana. Toko continuer malembe. Mais nangi toko ta na kati ya prière. Na ebi yo mtozo landanga motema no bandeja ko beta mbangu mbangu. Place au vandi oza ko loba mais il fallait continuer alo ba nyonso. Ponga sikona mina posa na plonger dans la prière. Oui, koza la précété. Tozo préparer motema no malembe. Chaque fois la prière n'a rien à dire la sikoyo parce que naïb saki nzambe nazo ki ne pote na lobela libota na yo prière nanga ta on a ko sala yo yo kanga to pesa bango biyane naebi ke motema neza na kimya te mobali atiki ndako akei de pa bimana ndako azozonga te otikali na bana ozako souffrir oyebi te nini osala mayele se sukiyo ozako mituna na sala nini nazo sala prière na yo elongo nzamba miracle. Asimba motema mbali na ometango ozonga yo yambaye yambaye etango ko yambaye chama kambo akanda mpanzi yebise ki olimbisiye ata soki yazaki fotif etango boko sambela miracle yo s'accomplir foye na mino ezala rétabli yo muto za ko luka mikanda mikande sili normalement il fallait ba répondre yo ikanda na yo pote e permettre au sala musala. Mais au plus, on a déplacement, on a voyagé. Mikande Zoyate, Mayele Sukiyo, Ozoye Bate, Osala Nini. Catégorie, on a battu Mibale Oyo. Yaba Mama, on a battu Kibango Bakei. Nabino battu Mikande Sili. On a évité Nini Osala parce qu'on a commis bloqué. Le nom Osala prière spécialement pour Natina Nabino. Place Ozali, Fukama, Tombola Maboko no Mibale. Nikolo, pour l'autre, c'est qu'on a fait un secours. Na lola et pas une nzambe. Alors que nazo sambela na minute oyo. Kolo Yesu Kristo, mokonzi na bakonzi, nzambe na bomoi, yoyo kufela kibiso, ne kurusu, omemaki mikumba na biso, masumu na biso, pasi na biso, minyokoli na biso, pote na nzela na yo, biso tozo akimia, biso tozo esengo. Biso tozo ali pamboli. Obakama kine kuhusu, loko la malédiction. Pote malédiction na biso ezala ote. Biso toko ma rase beni. Nazo pambola bandeko oyu. Tala mobali abimi akei. A koza ben compréhension. Pe mi pepe mabe ya satana. Kota kina kati na libota. Tala mi kande kangami. Paske ba réclamation. Na ba fami d'origine. Ezako reklame bango batika. Mikili ya bapaya bipayi bazali. Bazozonga bipayi mitolu na bango ekundamaki. Menazali kwa mpeche. Au nom de Jésus Christ. Volonté nyonso ya monde a ténèbre. Eko kana kwa jirete. Likolo bandeko oyu. Prière nanga. Ete mobali wa kendaki. Sans la volonté na yon tambe na bomoi. Azonga nandaku na ye. Epayi mwasi na bana azali. Pote ba forme libota. Te ba vana kati na kimia. Epayi mikande kangami. Naza ko intime ordre na mokonzi nyonso. Oui, Bible obiete toutes choses et a soumise à Dieu.
C'est pourquoi mi tema ya ba konzinyoso o ba kangi mikanda ya ndeko o ya zana posa ko récupérer mikanda ya résident to pe mikanda o ezo sengela po te ba voyager to pe ba zo misala mikanda wana ezala libéré maintenant au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh Bible zolo ba ete o confirma kama lo ba sali na yo kende ko confirmer kende ko kokisa yango. Enfin, que bandima, que yon zambe, ozana bon moi, o bon wanite, ozalo lenge moko, lelo, lobibe na libela. Na kombo na Yesu Christ, tout bon de libongo. Amen. Merci ndeko. Na kansi lo sambo wana, eza adresse po natina na yo, particulièrement yo. E nazako kwa, ke nzambe deja azana kati opération. Ndengo lobi amen wana, e salami peka abongo. Okomona mikanda nwe kwe ya. Mama, mobali no azo zonge la yo. Bate la kimia. Bible lobi, tout ce que vous demandez en priant. Et ça, moi, je fais un principe à prière. Landanga, tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez reçu. Et l'inkolobani, n'enge to sambeli, ndima déjà que l'ikamwa ne salami. N'en miracle au salam. Mais ceux qui to sambeli, au lobi, amen, na mote manayo, amen wane zate, na mote manayo, makani sa diable zo loba. Au lobi, amen, kasi to tala soye au salam. Yo croire na pensé wana. Et si il n'est pas échoué. Mais ce qui pense en Elio, ça le colanga pena salaka. Loba ke ngala ndimi. Parce que Nzambe azao dessus ya makamunyoso, pe Nzambe azo contrôler makamunyoso, aza capable ya kopesa ngai et pas na impossible za lakate. Banda ko résister en pensée. Akoyelo en pensée. Pona ko lakso échec, yo pe en pensée, retourner pensée positive pour réussir. Ciao. Nzambe lola apambola bino, tukuta na prochaine émission. Problème wana bongsa wana mutu. So posa problème na Nzambe. Résoudre pe problème wana arranger nanu. Omoni même na kati ya Bible bazota li sabiso ke bazai ko sala hôtel. Bazo sala hôtel ba bongi si yango selon ba norme. Na sibanango ba offrande ba chili ko hôtel, le coste ba kati ba tumimbeka. Mais so ki hôtel wana e bongi sa mina lo lenge sengelite. Mbeka ne pe la moto te. Ndenge moko na prière na biso. Prière est sengeza na kati ya ba norme nango. Pote yango ezale efficace pe produit ba effet. Pona lelo na sukeli wana. Toko continuer malembe. Mais nangi toko ta na kati ya prière. Na ebi yo mtozo landanga motema no bandeja ko beta mbango mbango. Place au vandi oza ko loba mais il fallait continuer à lo banyoso. Ponga sikona mina posa na plonger dans la prière. Oui, koza la précéter. Tozo préparer motema no malembe. Chaque fois la prière n'a rien à dire que ça la succombe, parce que naïb sakin zambé nazo qui n'est pas tenable de la liberté na yo. Prière nanga tant on a que ça la yo kanga topé sa bango bien. Naïbi que monter manuza na kimiate, mobile ya tiki ndako, akéi, de pas biman nanda ko azo zongate, otikali na banoza ko souffrir. Oyebi teni ni osala, maïe laisse sukiyo, oza ko mituna na sala nini, nazo sala prière na yo elongo, Nzamba miracle. Asimba motema mbali na ometanga wa uzonga. Yo yambaye. Yambaye. Petango kwa yambaye. Chama kambwa kanda mpanzi. Yebise ki olimbisi ye. Ata soki ya zaki fotif. Etango mboko sambela. Miracle yo sakompli. Fwaye na mino yo zala retabli. Yo mutoza kuluka mikanda. Mikande sili. Normalma ifale ba repondre yo. Mikanda na yo pote e permette yo sala musala. Pe au plus on a déplacement qu'on qui voyager mikande zoyate mayele sukiyo ozoye bate osala nini catégorie ana batumi balé oyo ya ba mama o mbali batiki bango bakeyi na bino batumi kande sili oyebite nini osala parce qu'on komi bloqué le on osala prière spécialement pour natina na bino place ozali fukama tombola maboko no mibale dikolo pona otai se ko zo senga sekou na lola et pas une Nzambe. Alors que nazo sambela na minute oyo. Kolo Yesu Kristo mokonzi na bakonzi Nzambe na bomoi yoyo kufela kibiso ne kurusu onemaki mikumba na biso masumu na biso pasi na biso minyokoli na biso pote na nzela na yo biso tozo akimia biso tozo esengo biso tozo alipamboli. Au bas, comme qui ne couche, le col à malédiction.
pote malédiction na biso ezala ôté biso to koma race béni nazo pambola bandeko oyo tala mobali abimi akei à cause d'une compréhension pe mi pepe mabe ya satana kota ki na kati na libota tala mi kande kangami parce que ba réclamation na ba famille d'origine eza ko réclamer bango batika mikili ya ba pa ya bipai bazali bazonga bipai mitolu na bango ekundamaki mais nazali ko empêcher au nom de Jésus-Christ volonté nyo se monde ténèbres eko kana ko agir te likolo ba ndeko oyo prière nanga ete mobali akendaki sans la volonté na yo ntambe na bomoi azonga na ndaku na ye epai mwasi na bana azali pote ba former libota pe ba vana kati na kimia epai mikande kangami naza ko intime ordre na mokonzi nyonso. Oui, Bible obete toutes choses est soumise à Dieu. C'est pourquoi mi tema ya bakonzi nyonso o bakangi mikanda ya ndeko o za na posa ko récupérer mikanda ya résident to pe mikanda o ezo sengela pote ba voyager to pe ba zwa misala mikanda wana ezala libéré maintenant au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh, Bible zolo ba ete o confirmant kama lo ba sali na yo. Kende ko confirmer. Kende ko kokisa yango. Enfin, ke bandima, ke yon nzambe ozana bomoi, o bongwanite ozalo lenge moko lelo lobiye na libela. Na kombo na Yesu Kristo to bonde libongo. Amen. Merci ndeko. Na kansi lo sambo wana eza adressé pona tina na yo, particulièrement yo. E naza ko kwa ke nzambe deja azana kati ya opération. Ndengo lobi amen wana e salami peka abongo. Okomona mikanda nwe koya. Mama, mobali no azo zongela yo. Bate la kimia. Bible lobi, tout ce que vous demandez en priant. Et ça, mon père, principe à prière. Landanga, tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez reçu. Et l'inkolobani, nenge to sambeli, ndima déjà que l'ikamwa ne salami. Ne miracle au salami. Mais ceux qui to sambeli, olobi amen, namote manayo, amen wane zate, namote manayo makanisa diable zo loba. On l'obéit amen, car c'est total à ceux qui salim. Yo croire na penser wana, et si l'irréba ko échoué. Mais ceux qui pensent en Elio, salo loko langa pena salak. Loba ke ngalandimi. Parce que nzambe aza au-dessus ya makamunyoso, pe nzambe azo contrôler makamunyoso, aza capable ya kopesa ngai, et pas na impossible les alakate. Banda ko résister en penser, ako yelo en penser, pona ko lakso échec, yo pe en penser, retourner penser positive, pour réussir. Ciao, Nzambalola, apa mbola bino, tukutane na prochaine émission.